Bandeko balingami napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Naza mosali na Nzambe na kombo ya Mvula Philippe. Na tango oyo tozokoma eza tango mabe, tango na suka, tango nyonso tolobelaka tango na suka parce que na tango na suka pasi ekozala mingi, masumu ekose multiplier selon les écritures. Alors tomoni Satan asalelaka mingi monoko. Yango omoni ke symbole ya Satan ezali typifié na lolemo ya serpent. Alors serpent tanga totambola lolemo nezaka libanda. Alors faut kosalaka attention koyambaka moto na ndako na yo oyo nyonso to azoya na ndako na yo tango nyonso kaza lolemo libanda. Ya liboso bandimi tango bakutani, bana Nzambe tango bakutani, tango biso bongolaki mitema ezalaki bongo. Tokutani tokobondela nano Nzambe et puis tobandi komilendisa tozwi ba Bible mutu na mutu azali kolendisa moninga na ye na liloba. Mais lelo tozomona makambo tozomona eza makambo moko eza tellement difficile même pour na ko expliquer yango na ba réseaux sociaux, surtout basi bazobanga susu te kotika bulumbu na bango. Ser obala ozala mobali même kutu tango obali nano te soki nano Nzambe asali yo ngolu tobala, mais yebaka ke nzoto na yo eza sacré, eza teke mpona moto nyonso amona bulumbu na yo. Et pour kolakisa bulumbu ya moto eza satanique parce que bandoki tango bafinaka bazalaka bulumbu. Alors yango moto akoki komona bulumbu ya moto kaka boye te, mais lokola ke monde elingi komema mokili nyonso na malédiction po bato bakenda lifelo, Satan azoutilize bato na ye, bademo na ye, baesprit na ye mpona babanda kotika nzoto na bango bulumbu. Alors tango nyonso tu mwasi atiki nzoto na ye bulumbu, oto alati na façon moko oyo ezali elongo bani te, akotire bato nyonso to attention batala ye. Ça c'est l'esprit satanique démoniaque. Tala Yesu ndenge alobaki na likambo wana. Yesu azoloba boye: celui qui regarde une femme pour le convoiter, il est déjà commis adultère. Vous voyez? Donc moto atali mwasi po alula ye, c'est à commettre acte, mais commettre acte te. Yango kokota na lolo eza likambo penza ya transformation à notre nature, kolonga na nature bomoto comme na nature divine, sinon c'est impossible. Bon, sikoyo totala mokili ya liboso ekufaki ndenge nso totala na Genèse na chapitre 6. Bana ya Nzambe bamonaki bana bato kitoko, bazwaki bango na mariage. Nzambe abi molimo nange kovanda so likolo ya motu te. Ba durée ya mokili ya vie na mokili ekomi ya 120 ans. Ozomona même na ba télévision, tango totala ba télé okomona bazosala neti publicité ya parfum, mais bakamati parti ya nzoto ya mwasi batie eloko nini eza wana kati entre parfum bazosala publicité na obe yaourt na nzoto ya mwana mwasi. Vous voyez? Ça c'est kolakisaki mokili ekomi na immoral moko impossible. Eza na roi moko te na mokili, mokonzi moko te na mokili oyo, gouvernement moko te na mokili oyo kokomema dignité na monde soki royaume ya Nzambe ye te. Parce que plus en plus tozoko vivre mabe ezoya ebele, plus en plus tovandi tozomona mabe ezobakisama mokolo nyonso. Yango wana frère et sœur esengeli kosala attention. Bon, eza na bato mosusu bazwi penza baza penza na kobenga yango don betalent, talent ya kofinga. Aza na maloba moko facile mpona kofinga moto, akososola moto na ndenge moko ya kosakana te, akofinga na ndenge ya kosakana te. Oyebi ke maloba nyonso to ya mabe ntango ozoyoka yango, tango moto azobimisa maloba moko ya mabe oyo ezopesa meme kimia te na bato bazoyoka yango, esalaka pasi neti na moto lokola ngai edéconcentraka ngai spirituellement.
Parce que tant que c'est que vous vendez vos autres liloba, banzembo nzambe, ça te fait, ils ont communiqué quelque chose spirituellement. Mais tant que yozo ka maloba moko ya soni, maloba mabe, ezali kozala pe na impact moko spirituellement. Sokozo ka maloba na nzambe, ezo bulisa yo. Bible dit vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, vous êtes scellés du Saint-Esprit. Même le Saint-Esprit peut quitter et sengili moto yoka liloba ya kitoko pe liloba ya solo. Yesu alobi na mukanda na Jean chapitre 15 na verset 2 au 3 azoloba ete bobulisami pona tina liloba. On a sili ko yebisa bino. Donc liloba na nzambe tango motazo yokango ezobulisa ye. Ezoko neto, ezoko longola mabe kati ya motema na ye. Ezoko sanctifier ye. Mais tango zoka maloba soni. Tango zoka maloba mabe. Ezo sala nini? Ezo saliri yo. Yango na même bisika kotambola esengeli to ponango bisika ntozo tya makolo. Mokili ko mabe makasi. Tala ndenge komami na mukanda na Psaume chapitre 1 verset 1. Babi esengo na muta fande ke sika moko na bato mabete na bacholi te o azali accompagné na ba monker te. Pourquoi? Mais mutu wana aza na posa ya ko méditer liloba na nzambe jour et nuit. Alors vie ya mutu wana eza modèle. Et puis na vie na ye akozala na succès parce que nyonso akosala ko simba. Nzambe alobi na Josué abi liloba oyo elongwa na monoko na yo te. On médite yango jour na butu, jour et nuit. Yango ebandeko ya basi. Ato za kitoko. Kitoko ezali mpona yo na mobali na yo. Eza te kitoko koma lokola panneau publicitaire. Franchement eza mawa. Eloko mosusu tolingi tolobela eza jara bato oyo aza na facilité ya kotonga bato pe kokosela bato makambo. Oyebi nakopesa bino ndakisa moko trop simple. So oza vraiment ndimi, oza spirituel lande eloko nazoloba. Yesu azofanda na magicien. Ozomona, to dans l'église primitive. Yesu azofanda na magicien. Magicien wana komona ye Yuda. Yuda, Bible bengi azaki démon. Donc démon eza l'esprit ya ba ange, ya bana ba ange déçu. So na linga expliquer yo origine na ba. Origine un démon bazali tango nzamba bwakaki ba ange na mokili. Obetang ba ange ba kiteri na mokili ko sangana bana na bato. Bana oyo ba botaki ba géant wana tango baza ko kufa. Bazo komamba moko besprit ya ba démon parce que bazali origine na bango za likolo. Mais le kola ba ye na ndenge ya bien te ba botem na ndenge moko ezaki volonté ya nzambe te l'esprit na bango ko zonga na likolo te na suka ba ko kufa. Alors yango na origine ba démon. So na Bible ba komi yango te mais ko yeba nso ko tangi livre ya Enoch. Sikoyo l'esprit wana yango ne memaka ba maladie et memaka ba problème et memaka ba problème ba situation ne so vivre na kati ya mokili. Eza l'esprit ya ba démon wana. Ba mususu bazali ba démon mais bazo vivre na kati ya mokili. Nde yango to moni Juda azalaki démon incarné na corps. Ndenge moko pe tozomona Yesu azalaki Dieu incarné na un corps ya humain. Siko Satan na mokili awa aza pe na besprit ya ba démon bazo vivre lokola ba être humain, bozani na mosala, bokendaka mosala, bovandaka na ye, mais azali démon. Aza sorcier, non, sorcier ezali une possession. Mais un démon ezali il est comme ça. Donc akotikala ko bongola motema te ata boteye ata obondi likona ye ata okili akobongola motema te po esprit na ye esprit na ezali esprit démoniaque parce que Job azoba la réalité de l'homme c'est l'esprit.
Alors voilà pourquoi tango yozo yoka moto koloba fo yoba azoloba na onini donc maloba masolo azobetre eza po ayinisa ona moto obe pas communiquer grâce et pas na yo tant que zo yoka ye po eza na bato mosusu bayebaka lolenge ya kososola te neti baza bana kati na foi ozoyamba moto oyo moto wana ntango nyonso azalaka na matongi na kotonga na kokosa na kofinga yo oyokaka ye pourkui oyokaka ye nano yo mbumoi na moko nano ezosenga oto oyokaka mabe wana parce que ezosalir nde yo mpe bible elobi boye na mokanda na Matthieu na chapitre na yango 12 soki otangi na verset 34 ti okosuka na 37 ekomami nde boye pela abondance na portugais tika na tanga yango mpona loba ndenge écriture elobi yoka liloba na nzambe elobi na Matthieu chapitre 12 nazotanga na verset 34 bible elobi bo race de vipères, comment pourriez-vous dire de bonnes choses méchants comme vous êtes? Moni esika race outi babengi yango race de vipères. Sikoyo pourquoi vipère? Vipère à serpent. Sikoyo soki tolobi ke vipère mbala moko tozo kende na serpent ancien na livre ya Genèse na chapitre 3. Toke na livre Apocalypse na chapitre 12 kobanda na verset 7 tina 9. Balobi race eza bokitani. Yoka ndenge yesu azoloba po eza message parole prophétique car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Donc eloko eza kati ya motema na yo nde yango monoko ezoloba nayebi te soki eloko nini eza kati ya motema na yo. Na verset 35 alobi boye l'homme bon tire de bonnes choses dans son bon trésor et l'homme méchant tire de mauvaises choses dans son mauvais trésor. Donc, na kati ya trésor. Trésor elinko ba e bomba me, esiko bomba ka bozwi na yo. Donc, entre-temps, biso photos à la riche. Bozwi na biso photos à la richesse de la parole de Dieu. Mais siko na trésori na yo, o bomba nini? Ko finga, ko swana, ko ina pe ko tonga bato mususu ozo tonga moninga no ton frère. So lingi na opeso ba verset bina olensa ba verset kande na sala yango. Oza na problème na ye na frère na yo wana. Pourquoi ngena ko mona ite? Ozo kende ko loba mabe. Oh bomona ndeko wana azandoki. Bomona ndeko wana za magicien. Mes frères, ozo prouver loko wana me kende ko yebisa ye que yo frère ozandoki, yo frère oza magicien. Ozo monango, mais tant ozo kende lobango ndeko ngo ayebite. Azo ko apprendre na batu ke tala ba benga yo magicien, tala ba benga yo ndoki. Ozo mona teke makambo yo lobi wana, to mona ngwa makambo yo lobi wana pa batu soki oyeba ma comité tika na bano fungoila yo. Siko soki makambo ngo za calomnie be lukuta tala iloko kolanda yo. Na kanisi na ye na verset 36 Bible je vous le dis au jour des jugements les hommes rendront compte de toute parole vaine qui aura préféré. Car par tes paroles tu seras justifié et par tes paroles tu seras condamné. Maloba oyo lobaki. Mutu musu bozo vanda na e bien. Likambo eza te. Yo ozo vivre ne bien. Nzoka nde mutu wana kenda koloba makambo mususu po na tina na yo. Yo ozo yeba même pas. Vous avez la race wana? Alors sikoyo Bible dit race de vipères. Parce que moto soka zaki na liloba. Et sengela kitanga fungoli monoko liloba bima. Parce que abondance na ye o azanango eza parole de Dieu. Quand il ouvre sa bouche, nde liloba na nzambe ko bima. Mais soki moto wana na kati ya ebomba meluna ye eza kotonga koyina koloba mabe akoki koloba malamu ata mokolo moko te.
Entre-temps, Bible dans Ephésiens dans chapitre 4, dans verset, ceux qui ne se trompent pas, tu vas dire 25, qui dit dans 20, dans 30, au moment la verset, nous avons dit que maloba mabe ebima na monoko na bino te. Soki ezali na quelques paroles, oyo koko servir pour na édification na moto azali koyoka. Mais soki yo tango kutana bato za pour que no mabe ya moto. Après tu voulais dire que tu es un serviteur de Dieu? Siko makambo yo zoloba nous la preuve. So ba yebisi yo ke bon, la ki sabi so preuve ya makambo yo zoloba wana. Okozana preuve. Au monde ndenge Satan azo kota na église, ndenge Satan azo kota na milliers ba na Nzambe. Pour un bon enfant de Dieu ne alobaka mingi te. Bible bena biso na mukanda na proverbe. La bouche qui parle beaucoup ne manque pas de péché. Na kotanga verset oyo ezali na mukanda na Ephésiens na chapitre na yango 4 na kende koluka référence wana kasi na verset 30 soki na se trompe te. Boyoka, na bandiango na verset 25, c'est pourquoi renoncez au mensonge et que chacun de vous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes membres de l'un à l'autre. Si vous se mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Il ne donnez pas accès au diable, que celui qui dérouble ne dérouble plus, mais plutôt qu'il travaille en faisant de ses mains ce qui est bien pour avoir quoi donner à celui qui est dans la besoin. Que ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais s'il y a lié quelques bonnes paroles qui servent à édification et à communiquer une grâce à ceux qui l'entendent. Tala ndenge Bible. Sikoyo soki moto wana za na grâce. Soki moto wana za na parole de Dieu. Omoni? Est-ce que tanga fungoli monoko ne boyoka grâce? Boko yoka ye jugement ya bato te, o kinganda saki bo etalinga te. Moto akenda ko yibe etalinga te. Azo saki ndumbe etalinga te. Moi je prêche la parole. Oazo saki ndumba tika, oazo yiba tika, oazo ndokia bongo la mutema. Parce que moto oyo azali ko sonde mitema bato eza Nzambe. Ezanga te. Donc ngai lokola na ko sonde mitema moto te, naza pe na besoin na yoka ba témoignage ya bato te. Ozomona. Donc ce qui est intéressant ngai eza vie na ngai nano vis-à-vis ya liloba na Nzambe parce que naza na besoin na bika. Naza na besoin na kende en faire te. Alors ce qui na ko intéressé pour la vie na ngai makamba bato talinga te. Na rotanglo verset moko na mokanda na Jean pour na tina na Yesu. Jean chapitre 2 verset 24. Bible dit, mais Jésus ne se fiait point à eux parce qu'il les connaissait tous. Et parce qu'il n'avait pas besoin qu'on lui rende témoignage d'aucun homme. Car il savait lui-même ce qui était dans l'homme. Donc Nzambe yemoka yebi makambo o ezali kati na batu. Azan a besoin de témoignage na bisote. Azan a besoin maloba na bisote songi. Tango nyonso tu foza kana makamba koloba. Soko benga ma copine musa na oka kotonga. Donc ça c'est mauvais esprit zo la soza race la vipère. Ça n'a pas que des versets. Parce que la Bible que loba boye que la bouche qui parle beaucoup, il ne manque pas le péché. Tango yo lingi ko loba. Ozo la saison naturellement na Nzambe te. Parce que un enfant de Dieu ne parle pas beaucoup. Tala Yesu ba kangiye ba crucifié kanga munoko. Azalaki lokola eza na mukanda na Proverbe chapitre 10 na verset 19 Bible dit c'est lui qui parle beaucoup ne manque pas du péché, mais celui qui se retient ses lèvres un homme prudent. Vous voyez, ça c'est la nature d'un bon chrétien. Bible dit la mort et la vie la vie et la mort eza na pouvoir ya munoko. Na munoko na yo tango ozoloba mingi okosomba liwa na yo. Na munoko na yo tango ozosakola sango malamu okomema ekosomba bomoi na seko.
Alors monoko na biso ekoki komemela yo malamu pe monoko na yo ekoki komemela yo vraiment lifelo. Kobosana te kotanga na livre Jacques na chapitre 3 tanga chapitre na nyosoto. Ingai musanga nzambe na ko conseiller yo sala attention soko yoka ka ndeko oya lobaka makamba bato même kutu ke mutonga za na misala mabe. Eza likambo na ngai te. Parce que na personne ndaki c'est que Jésus il était ensemble avec Judas. Judas aza démon. Mais ezote ya biso nini likambo. Un démon na kati ya lisanga ya bapôtre. Mon apôtre, c'est qui voulait dire envoyé. Alors ça ni moi. Bazalaka wana pona kokokisa makomi. Azalaki wana pona musala nzambe te. Pour place na yango apôtre Paul akozo après. Bazalaka wana pona kokokisa makomi. Alors tant omoni ndeko moko aza pembeni na yo tango no surtout ayela ko masolo ya bato po banda ko yinana bato po banda ko tonga na bato baze belé la église. Donc balongo na mokili bakota na l'église bandoki mingi bazaki bandoki batika tika mokili na ba musique bakota na l'église tango nous surtout téléphone ezaka kapona baloba mabe ya bato parler de Jésus totonga Yesu ndenge tolingi totonga na ndenge nyonso tu tolia na ndenge nyonso tu parce que na ndenge ya kolia to pese ndakisa ya nio obana Israël baliaki tango avant babima na Égypte baliaki na biloko kati basabo baliaki nyonso ndenge peza Yesu toloba na ye toloba nyonso ya ye basabo minu tout ça côté mais totika koloba makambo ya bato ozana toujours kofinga na bino basakoli ya lukuta bozo luka mbongo. Même si on a pour comprendre des gens facile, mais il a télé kaka. Mais vendre, mais là télé et quand tu pieds ma cambaza na kati. Mais kati la suki, maman na kati suki, a kati fungoli nzela kotoyo non. Musa na nzamba ko na ba biloko wana te. Musa na nzamba aza mutu moko azolata te ke pona nini mokile mona ye. Yo nde no za musa na nzamba lolata bilambe kangi yo na nzoto. Souki ofunguli koto kati soki ndenge nokola bata mokili, ça montre déjà qu'il y a quelque chose qui va pas. Nous avons Moussa Nzambe aza désintéressé totalement Jean-Baptiste. Toka matana ba pasteur bazo la tandengi wana ndenge bazo sala wana to Jean-Baptiste lo tia wana. Toko mona kinana toko tala image ni ya Moussa Nzambe au Bible zo laksa biso wana. Alors faut tout ça l'attention. Ke bana ko yoka yoka. Ke bana ko loba loba. Keba kolata mabe. Réseaux sociaux ils ont permettre tout à sangomalama. Ils ont permettre bino ba CRT na ba ndande comme sous mibali boya ko banda ko denude botika la bolumbu bolaksa ba bassin bolaksa nyonso bolingi na kati wana pote sala batuni. Et servir na nini? Et servir pour la vie, quelle vie? Parce que bon ça que nous autres on est dans ma belé un jour ko pola et ko bimisa sur même bato ko supporter ko vendre pembe na wana te soko yeba ke loko tout ana likambo le kana Ukraine bato kufaka bazalo ko la bisote to ko na bango te au monde que muta kufi a poli bisika mususu na basika mususu ba guerre ezali bato balia bango na bangulu muta kufi bato bakufi belé bangulu nde balia bato wana. Alors so kanisi fin à vie à mutu ndenge to bota maka ndenge to suka ka vina biso ndenge vina biso suka ka to osaka makambo to osaka wana. Alors ngai etange visionnaire mwana na nzambe musala na nzambe na koya ko pesa toli ba oyo baza ya nzambe ba koyoka oyo pe baza ya nzambe te ba continuer na vina bango suka na bango ba ko finir ko suka na lifelo. Pona lelo to lobike nzamba pambola bino to zonga mukolo mususu pona message prophétique. Merci beaucoup.